Bandeko balandi ya Sentinelle TV, tokomi na ngonga kitoko ya Intercession Miracle. Intercession Miracle ezali moko ya baprogramme ya Sentinelle TV. Chaque vendredi tozalaka bongo ya kokila mpe tolukaka elongi na Nzambe oyo tobengi mosungi na bato, oyo tobengi lisekwa na bato bakenda na elikya ya kosekwa lokola bale moloto mpe basanto nyonso batika biso. Aleluya! Yesu Nkolo. Mama, bongisa kitambala, benga bana, kanga portable, loba proverbe aye lelo tokobondela. Epai yo suki, biyano na yo esimbami na mosungi na bato Adonai, Nzambe oyo akelaka nyonso. Ye azali mosungi ya baoyo balemba mpe babungisi elikya. Abusimba nyonso na nzela na nguya na ye. Nzambe na bomoi, mosungi na bato, mobateli, motomboli. Bien-aimé, tokomi ngonga kitoko esika wapi chaque vendredi tozalaka liboso na Nzambe. Félicitations na ba oyo baza na jeûne et prière. Na jeûne et prière na biso toliaka kaka ba fruits, parce que bilei oyo Nzambe asalaka mpo moto alia ntango Adam et Ève bazalaki kovivre na kati ya ba fruits, eza na ba guérison, ezali bongo na ba vertu minene Nzambe atia na kati yango. Biso tosalaka toujours jeûne à sec, mais ozo kolia kaka ba fruits, okolia biloko ya kolia te, okolia fufu te, loso te, nini te, kaka jeûne ya ba fruits mpe okoki komela ti. Nzambe aleka na kopambola. Bible ezobisa biso ke à la foi, et Bible ezobisa biso ke la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Mais bandeko na nga, tomitala biso moko de gauche à droite, tokota na banet, totala baculte nyonso tu na télévision na wapi, okomona qu'il y a un problème. Bana na Nzambe lelo bazoyoka nini? Bana na Nzambe bazoyoka ba hérésie, bana na Nzambe bazoyoka ba collecante sauvage. Satana a développé ba témoignage ya lokuta oyo ezorendre moto azotémoigne gloire mpo bato oyo baza bafaible bazala séduit. Ye abondela mpona bango mpo ye akufaki, asekwi, mpo ye azalaki moto akisi, azalaki nganga, azalaki boye. Sikoyo moto wana lokola asekwa obie lokola yamba Yesu, akomi na pouvoir moko extraordinaire, akoki kobondela mpo na yo, mais moyen na yo faut opesa mbongo nyonso wana. Eza sorte ya barançon ya sika. Basali basite mosusu ya batémoignage, mosusu ya baprière. Soki bokoti, bato ebele bakomi kosenga bino moyen na cotisation, 20 euros, 20 euros, 30 dollars, 30 dollars, 30 livres, 30 livres, nyonso wana kaka mpona koescroquer bato. Or Yesu alobi ke tozokende otanga na Jean 15 5. Jean 15 5 ezoloba, nazotanga na nkombo na Yesu, Jean 15 5 ezoloba: "Mais je suis le cep, vous les sarments. Celui qui demeure en moi comme moi en lui porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire." Lelo tozoyebisa na Nzambe, sans ye tokokoka eloko moko te. Eza batémoignage ya moto songolo te mpo akotaki lola, mpo akutanaki na Nzambe, mpo azalaka mwasi ya Lucifer, azalaka mwasi ya nguma, azalaka mwasi ya makaku, azalaka mwasi ya ngando, ya lion. Lelo abongwami, epesi ye bavertu moko mpo akóma kodécider likolo ya bavie ya bato nyonso. Wana ezali sorte, ndenge nalobaki, ya barançon, ndenge ya korançonner bato, ndenge ya komanipuler bato mpo bato wana batikala assujetti, bato wana batikala na kati ya bobungi nzela. Alors Nzambe aza Nzambe malamu. Na butu na lelo to na pokwa na lelo, tozokende osenga kaka Nzambe ke sans ye biso tokokoka eloko moko te. Mawa na ye ezala na bomoi na biso, mawa na Nzambe na vie na biso, mawa na Nzambe na etamboli na biso, mawa na Nzambe na bafamille na biso. Mawa na Nzambe, nasi nalobela bino, esalaka miracle. Ekenda ntina kunda kolamusa Lazare oyo akufaki 4 jours après. Alors Nzambe azala Nzambe malamu, Nzambe ameka na kosala kokamwa, Nzambe atombola loboko na ye, Nzambe azala bongo Nzambe malamu. Tokumisi Nzambe. Nkolo, totondi yo, tonetoli yo, tosanzoli yo. Nkombo no Adonai, nkombo no El Shaddai, nkombo no Narcisse de Saran, nkombo no Cèdre de Liban, nkombo no Elohim, nkombo no Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shalom. Yo ozali Jehova Chetkinu. Kumisama na yo, sanzolama no mpo oza Nzambe. Tokumisi yo, tonetoli yo, tosanzoli yo. Merci mpo na bozalisi na yo, merci mpo na bolingo na yo, merci mpo na nguya na yo, merci ndenge ozobatela biso, merci ndenge ozotambola na biso. Zwa na yo lokumu. Totondi yo Yawe, tonetoli yo. Liboso no Nzambe mosusu aza te, nsima no mpe akozalaka te. Kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe malamu, yo Nzambe mobateli, yo Nzambe motomboli. Nkembo, lokumu, masanzoli ezonga epai na yo. Tokumisi yo, tosanzoli yo. Nzambe oyo, Nzambe malamu we, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu. Soki tosengi, akopesa ye, soki tosengi, akopesa, soki tosengi, akopesa, soki tosengi, akopesa. Nzambe kitanga namona ye, Nzambe kitanga namona, Nzambe kitanga namona ye, Nzambe kitanga namona. Soki tosengi, akopesa ye, o tosengi, akopesa, tosengi, akopesa, tosengi, akopesa. Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe oyo, Nzambe nelikya. Nzambe, mawa na yo ezala likolo ya bomoi na biso. Nzambe, mawa na yo ezala likolo ya etamboli na biso. Nzambe, mawa na yo likolo na bana na biso. Tala bana babotami awa to baye awa mike, bakomi bongo entraîné na bavent ya badoctrine ya viol, ya moyibi, escroquerie, ya cope, ya misala nyonso ezotatola monene no te. Kaka mawa na yo nde ekoki koprotéger bana na biso, bakota na crime te, bakota na viol te, bakota na kindoki te, bakota na kimoyibi te, bakota na makambo nyonso ya mabe te oyo bana ya siècle oyo baza baspere ya kosala. Nzambe, tosengi yo sembola loboko na yo, obanda kokita mpona dossier ya santé, mpona dossier ya mikanda, mpona dossier ya bato baza na boloko, mpona dossier ya bato baza na hôpitaux. Yo ozali Rafa, kende kobikisa baoyo baza na hôpitaux, baoyo nyonso, bana mike, mikolo, bakoko, baoyo bazoleka na mbeli na monganga, baoyo baza bongo na mbeto na hôpital. O Nzambe, kanisela Pascaline Sanyang Songo na Paris esika azali, bimisa ye kati na hôpital, ezongisa ye na ndako, toza susu na posa na ye. Kanisa à travers le monde baoyo nyonso bazobela, vie Nzambe na Masina kuna, batata nyonso baza maladi oyo bazobela, vie Xavier, loboko no mobali ezala likolo na bango. Nzambe, kanisela tete Aiwala esika azali, kanisela basœur nyonso oyo baza na bopito, baza wapi bazobela, loboko no mobali eke ozala likolo na bango. Nzambe mobateli, yo olobi ete sans yo tokokoka te. Ya solo Nzambe, kende kolimbisa biso mpo te biso tokanisaki ete na mayele na biso ya classe tokoki résoudre baproblème, na nzela na avocat tokoki résoudre baproblème, na nzela na kanda tokoki résoudre baproblème. Bamisusu bake na nganga, bamosusu bake na soloka, bamosusu bake wapi, mais toye kocomprendre ke solution eza kaka yo, solution ezali yo, mpo Yesu alobi: "Je suis le chemin, la vie et la vérité, nul ne vient au Père que par lui." O Nzambe, limbisa biso mpo tolingai to résoudre problème spirituel na mayele ya bomoto, problème ya biso. Problème ya bandako na biso, problème ya mboka Congo, solution eza epa na yo. Sans toi, nous ne pouvons rien. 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 Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, kumisama na yo. Bien-aimé, tokende oyemba nzembo oyo soki oyebi yango. Na banzambe ya mokili, kombo nani eleki nguya e? Kombo ya Masiya eya na ntongo to na pokwa, nga nabeleli kombo nini ye? Kombo ya Masiya, tobeleli kombo yo, kombo na yo Masiya, kombo na yo yango lobiko na nga, o kombo na yo yango miracle na nga, o monguna alonga te, monguna alonga te. Eya na ntongo to na pokwa, nga nabeleli kombo nini ye? Kombo ya Masiya. Ata na nzela ya losambo, tokobelela kombo nini ye? Kombo ya Masiya. Ata na nzela lopitalo, nga nabeleli kombo ya nani ye? Kombo ya Masiya. Tala na nzela immigration, tokobelela kombo nini ye? Kombo ya Masiya, tobeleli kombo yo, kombo na yo Masiya ye, kombo na yo yango lobiko na nga, o kombo na yo yango libiki na nga, o monguna alonga te, monguna alonga te, monguna akolonga te na nkombo na Yesu. Tozali bongo en direct ya Sentinelle TV mpe tozokoleka na émission na biso ya Intercession Miracle, losambo oyo ya bana na Nzambe. Félicitation na baoyo bazokila. Chaque vendredi tozalaka na jeûne prière. Sujet ya lelo ezali: sans Yesu tokokoka te. Bien aimé, tolobi ete la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Mais lelo oyo kolekante sauvage ekoti, batémoignage ya lokuta ekoti, mateya ya lokuta ekoti, nyonso wana mpo bayiba bana na Nzambe, bamanipuler bana na Nzambe, baséduire bana na Nzambe. Tozoyebisa na Nzambe, sans révélation na ye, sans bonzambe na ye, moko te akozala sauvé. Nzambe akende kofungola baoyo ya ye miso ya molimo mpo bacomprendre témoignage nini eza ya solo, témoignage nini eza ya lokuta, enseignement nini eza ya solo, enseignement nini eza ya lokuta, motei nini faut balanda, motei nini faut balanda te, parce que sans yo tokokoka eloko moko te. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Nzambe, sans yo tokokoka eloko moko te. Yo lobi nzete oyo eza na etape nango ekangami, etape ekangami na nzete, mpo oyo oza nzete ekobota bambuma ebele, ekopambolama, ekozala bon malamu. Mais lelo oyo eza na baetape ebele esi ekabwana na branche. Bato ebele bazotatola nkombo na yo, bazokende na baéglise, mais bazolanda basataniste, bazolanda bato na soloka, bazolanda bacharlatan oyo bamikotisi na église, bakomi bapasteur, bakomi baapôtre, bakomi baprophète, bakomi babishop, bakomi baévangéliste, bakomi bongo baprophète. Oke bazali bato oyo oyebi te, bazali bato mpe oyo obengi te. But na bango korançonner bana na Nzambe, kopengwisa bana na Nzambe, kodétruire foi na bango. Yango Yawe, lelo oyo toke kolela: sans yo, nous ne pouvons rien. Sans yo tokokoka eloko moko te. Sans yo tokokoka eloko moko te. Kende kotoucher mitema baoyo esi babungaki nzela, bazonga na nzela. Lobela bango na nzela na ndoto, lobela bango na nzela na barévélation, fongola bango miso ya molimo, bacomprendre volonté na yo, bacomprendre bozalisi na yo, bacomprendre bonzambe na yo. Nzambe malamu, Nzambe malamu, yo te, soki yo te tokokoka te, soki yo te tokokoka te, soki yo te tokokoka te. Nzambe sala, Nzambe sala. Toya na posa tomona loboko na yo, toya na posa tomona loboko na yo, toya na posa tomona bozalisi na yo, toza na posa tomona nkembo na yo, toza na posa na yo Yawe. Soki yo te, nani mosusu? Yo lobi ete baoyo baza kokangama na yo te bakomona eloko te. Nkolo, tolingi mokili mobimba ekangama na yo. Tolingi mokili mobimba eyeba Yesu comme Nzambe mpe Mobikisi. Tolingi mokili mobimba ekangama na yo mpo yo ozali Rafa, docteur ya badocteur. Tolingi mokili mobimba eyebaka yo ozali Jehova Shalom, yo moto opesaka kimia. Pesa kimia na basi oyo balotaka bandoto ya mabe, baoyo baza na bafemme na bamari de nuit, totelemeli yango. Baoyo balotaka bandoto bazolia na butu, totelemeli yango. Baoyo balotaka bandoto bazolanda bango, totelemeli yango. Baoyo balotaka bandoto bazosala bavoyage, bazosacouple na butu, bazosala makambo nyonso bango balingaka te, totelemeli yango. Sans yo tokokoka te, sans Yesu tokokoka te, sans Yesu tokokoka te. Toza na posa ya Yesu, toza na posa ya Yesu. Tika ete Yesu okota lokola Nzambe na motema ya moko na moko oyo alandaka biso na Sentinelle. Révèle-toi dans leur vie, révèle-toi dans leur vie. Bakisa bango foi, fongola bango kondima, bacomprendre sens ya makomi na yo, babanda kodétecter nani aza vrai, nani aza faux. Tondisa bango na Molimo Santo, tondisa bango na Molimo Santo, mpo te Molimo Santo eyaka kofungolisa bato mayele ya kocomprendre Nzambe, mayele ya kososolisa Nzambe, mayele ya kocomprendre makambo na Nzambe, mayele ya kocomprendre volonté ya Nzambe. Kolo, totondi yo. Kolo, tonetoli yo. Kolo, tosanzoli yo. Sala ya minene, Yawe, sala ya minene, Yawe. Butu ya lelo, banda kovisiter moko na moko. Butu na lelo, visite peuple na yo. Butu na lelo, visite famille moko na moko oyo ajeûner, oyo aza na problème ya libala, oyo aza na problème ya ndako, oyo aza na problème ya santé, oyo aza na problème ya baséjour, oyo aza na problème ya mosala, oyo aza na problème ya bana, oyo aza na problème ya makambo ya ndenge na ndenge, oyo azolala pongi bien te, azozwa baattaque na butu mpe moi. Banda kopesa solution, banda kopesa solution. Baoyo baza na bamasque de vieillesse, tokati yango na nkombo na Yesu. Baoyo bazali bongo na maladi ezolanda bango par rapport à balien ya famille, tokati balien wana. Nkolo, tobandi kobelela bongo makila na yo ezwa contrôle ya ndako moko na moko, ezwa contrôle ya bamoko na moko oyo bazoluka elongi na yo, baoyo balandaka biso, baoyo bapesi bomoi na bango kati na yo lokola Nzambe mpe Mobateli na bango. Nzambe na mawa, Nzambe Mobateli, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Nzambe Motomboli, Nzambe Monetoli, sembola loboko na yo likolo ya bomoi ya moko na moko. Visite bafrère, visite basœur, visite baoyo ya yo, mpo bayeba ete kokangama na Nzambe ezali na litomba. Nzambe oyo tosengi na oyo tosengi te, banda kovisiter peuple na yo, banda kovisiter basœur na yo. Tala Nkolo, bato nyonso baya na problème ya misolo, surtout baoyo basoutenaka baveuve, baorphelin, baopprimé, baoyo bapesaka badîme na bango epa basali na yo oyo obenga, baoyo basoutenaka misala na yo, bazopesa ndenge yo olingi bien, ndenge bango bazwili. Nzambe, visite bango, fongola maningisi na lola, babien matériel na bien spirituel eaccompagner bango. Misolo ezanga te na bomoi na bango, mosala ezanga te na bomoi na bango, ntina 4e génération. Nzambe na bomoi, Nzambe Mobateli, ozali Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe na ngolu mpe mawa. Totomboli maboko mpe mitema na biso, o Nzambe na bomoi, Nzambe na bikamwa, Mosungi malamu mpe kumisama, sanzolama, netolama, Adonai. Liboso na yo, Nzambe na ngai, mosusu azali te, mosusu lokola yo, Papa, monani te. Nzambe aza kaka moko, kombo na ye Yesu Kristu, kombo na ye Yoshua Mashia, kombo na ye Elohim Adonai, kombo na ye Melchisedek, mozalisa likolo na nse. Merci mpo na intercession ya lelo, ndeko na nga. Awa na antenne tokati yo, continue koglorifier Nzambe. Continue koyebisa ke sans ye eloko moko eza te. Continue koyebisa ke oza kozela noko te, tata mwasi te, pasteur te, mais ozozela osala rencontre personnelle na Nzambe, atalisa yo makambo mabombama, amatisa yo foi, avisite yo, avisite bana na yo. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristu. Yesu azwa lokumu. Yesu aza Nzambe, Yesu aza mobateli, Yesu aza mosungi na kokamwa. Tokumisi Nzambe mpo aza Nzambe malamu. Moko te abatelaka lokola ye, moko te atombolaka lokola ye. Nzambe na bomoi avisite moko na moko, arésoudre problème ya moko na moko, mpo azali Nzambe akosaka te. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, akumisama na ye. Ye oyo azali mosungi na bato, ye oyo azali mosungi na kokamwa, azwa na ye lokumu na nkombo na Yesu Kristo. Tobondeli bongo mpo ye aza Nzambe malamu, azwa na ye lokumu. Nzambe na nguya, Nzambe malamu, oyo abatelaka, oyo atombolaka, Nzambe na nkembo, Nzambe malamu, kumisama na yo. Nzambe malamu oyo anetolaka ezali ye.